cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître. La joie. Shalom, shalom, mitopesi bino mbote partout. Nzamba pambola bino, toza na cuisine. Mwasa malonga na cuisine. Toza na biloko na biso yango oyo. Oyo yango tosaleli biloko ya kati taba, tozolamba taba. Taba ya supu na biloko ya kati. Taba yango oyo natie mai te, natie moto na se. Natie moto na se na obalola ebimisa mai nango moko, mafuta nango moko. Biloko totie biloko ya kati o taba tofunguli wana. O pe biloko mosusu ya taba eza 4 sorte ya biloko ya taba, donc foto tokisa yango nzungu na nzungu mpo mosusu tosopa mai. Donc mosusu omoni ezotoka deja. Naza na ai ya mbuma te esili, lelo nasali ai wana na mungwa. Natie pe matungulu na saisonnier na likasa solo si banika deja. Likasa si banika deja. Natie mungwa bakote nyonso tu wana natie biloko wana. Natie mungwa. Natie ndambo ya vegeta. Natie mwa ndambo ya citron. Nyonso tu vinaigre natilize nyonso tu, mais ona natie te. Tangausi na natie te, tomate na natie te. Ndembi nanu natie te. Mafuta pe ya mbila na natie te. Natie nanu babiloko wana mosusu. Sikoyo tozosukula mabumu ya ngombe. Tolakisi ndenge tobaki si tosukuli, me ndenge tobaki tolakisa ndenge basukula mabumu ya ngombe. Yango wana tozolakisa mabumu ya ngombe, tosukula yango bien. Totie pe totiaki pe nani oyo tie vinaigre, osukuli yango vraiment bien. Ozonika bien, oniki bien, oniki po ezalaka na zelo makasi. Biloko nyonso tosukuli mpona owela tande yango totie deja kuna, me nyonso tosukuli yango bien. Mabumu ya ngombe sikoyo ezalaka zelo makasi, il faut osukula yango bien. Pardon, eza mabumu ya ngombe te, mais eza mabumu ya taba. Eza mabumu ya taba, donc il faut osukula yango bien. Ozosukula yango bien vraiment. Tosopi awa pe esalaka bien, basalite nyonso pe ezolongololongoli na bassin. Osopi kuna ozosukula pe lisusu moko basalite nyonso tu veme ezolongwa. Omona ngo basalite nyonso ezolongwa, osilisi. Osisi olekisi mai, otie na nzungu. Totie yango na nzungu awa mabumu ya taba. Totie mwa matungulu. Totie matungulu ya. Totie matungulu. Totie vegeta. Totie citron. Totie citron. Ya. Totie likasa solo bien. Si tosopa na biso mai, me yango ebongaka etoka na biloko nango ya solo, ebiminaka pe solo nango. Totie likasa ya soda ya si banika. Totiki yango siko nano boye. Apres tobakisa na biso pe mai etoka nango. O mosusu ezotoka nango pe. Nano taba pe tozobalula. Taba pe tozobalula. Totali ezobimisa nanyo nango moko. Totie tomate. Totie tomate.
totie ndambu ya totie tangawizi. Totie tangawizi oyo to continue kobalola. Biloko na biso akati mai. Tosopi yango penza. Tosopi yango. Pega. Bunda. Tomoni tosopi yango totie siko awa. Totie awa. Tosopa su oyo tombola levan. Tosopi susu oyo mpona banani omuso ya mwindu. Kodiminie babiloko ya mwindu wana. Totie awa. Donc natali taba nange eza ya nani ote ya bafuta mingi te. Eza nasombeka ntango natumbaki taba na makala. Donc nalongoli mosusu na olamba na supu. Eza baparti ezaka bafuta mingi te kota makolo. Donc naobakisa sikoyo ndambo mafuta na ngai. Nabakisi ndambo ya mafuta eza mafuta mingi te. Tozo continue kaka na totie mai te na taba na biso. Tozo balola. Awa tomoni totie mafuta mbila na biso. Mafuta mbila na biso totie yango oyo. Yango mafuta mbila. Totie mafuta mbila na tomati. Mafuta mbila yango oyo matungulu, tomati, tokalinga. Tosala sauce mosusu. Awa sava. Totie mai. Tofiniki etoka. Awa pe tomoni ebeli matungulu na biso. Matungulu na biso ebeli bien po matungulu ifo ebela penza ekalingani na tomati. Totie mai pone toka. Totie eleki mingi. Totie ndamba mwamba eleki mingi mwamba ebele te. Lutu moko ya. Lutu moko wana ya mwamba. Lutu moko ya mwamba. Lutu moko ya mwamba. Natie ndembi. Natie pe ndamba tangawizi. Etoka sikoyo. Likasa solo si natiaki deja me nakobakisa pe ya mobesu moko. Likasa solo ata na sezona kaka na mosuni me naseka ya pe ndambo. Totali nzongo na biso. Yango totali pe oyo ya mwamba. Mwamba ezotoka. Tolongola sikoyo. Naolongola naolongola ndambo ya tabe. Nazotia awa. Naolongola ndambo ya tabe naotia. Nalongoli mwa musuni natie awa ya tabe. Nafiniki kuna. Finiki awa sikoyo natie babiloko akati bamonaki na sopaki mai. Natie su ndambo awa. Natie su mabumango minanga ebimi couleur kitoko. Mabumu ya taba ebimi couleur kitoko. Nalongoli pe ndambo. Natie awa. Nalongoli ndambo. Ndambo natie kuna. Ça va déjà. Sikoyo na baluli. Nazobalula. Mwamba namoni déjà ça va. Elingi ebela yango natie esangana ebela nzela moko. Sikoyo toyetala nzongo na biso.
tofungoli ezotoka bien. Na juste ko nani on a sopi ba biloko biloko na kati na sopi na nzungu ya taba na jus susu nde nalobi maboma tabe bimi nango so na sopi mai te na zwi so olingo sopi mai na zwi na sopi na kati ya nzungu na baluli na balula nazo balula pe na omeka mungwa ava poso parfois omeka susu mungwa ya taba na mabumba ngombe ta msuko ta supa ngombe elekai mingi ogawa okotia supu te oteka mabumba ngombe mende na mekaki liboso sava bende na tiembo na omeka susu ekoki to ezangi tuna pe ya mwamba ezotoka oyo nasangisi donc biloko ya kati ya nazwi natie pilipili na nga na kati natie moto na nga ifo nafinika nafiniki natie moto na se ezwa na yango nyonso te mabuma taba biloko ya kati donc biloko ya kati okosomba nata biloko ya ngombe oyo ya taba oyo ya ngombe osangisi biloko ya kati mosusu eza biloko ya ngombe apa mabumu taba na mabumu ya taba biloko ya kati okosomba nata biloko ya ngombe eza biloko ya ngombe nasangisi donc biloko ya kati eza na expliquer eza ngombe pardon eza taba mabuma taba bafoi tobengaka bafoi ya foko bafoi ya foko donc botomoni eza sorti 4 sorte ya biloko nasalaki natokisi yango a part bafoi ya foko na oyo ya bambuma babenga yango rognon boye so nabosani te rognon eza ya bambuma bafoi ya bambuma boye yango ya biloko na biso donc yango biloko na biso donc taba mabuma taba foi ya foko foi ya bambuma oyo babengaka rognon donc yango tolambi oyo ezanga mwamba oyo kuna yango ya mwamba mais tozo continue matungulu na biso yango wana matungulu na biso yango ezwi deja moto totia tomate kuna asenda mandembi te totia mandembi tofungola nzungu wana natia ndambu ya natia ndamba ndembi ya moke nabakisi ndamba ndembi finika nayo ekobela nango ya tozokalinga tozokontinue matungulu tokalingi matungulu tozwi tomati totie tozokalinga totie tangawisi totie ndembi totala wana tofungula wana kuna tomoni oyo ya mwambe ezobela kala te totie pilipili tofiniki totie lima moto ya se lokwa loso
nyonso tozosala tolambela yango sikoyo oyo eza bafoi mosusu foi oyo ezalaka lokola mosuni boye bateka yango mpe chere koleka oyo eza ekangama boye makasi eza lokola mosuni ezalaka sukali sikoyo foi oyo nga nalingaka kosangisa yango te na bawana mosusu soki nasangisi yango namonaka ekomisaka supu lokola epanzanaka tokoloba epanzanaka yango sikoyo nalingaka kotia yango mpena te mokotia na yo soki olingi epanzana te ndenge natokisaki yango deja wana nabwaki mai nalongoli bamwa basaki wana epanzanaki nakati yango lisusu na kati natia yango eza sikoyo mibimba okokotia na yo ndenge biloko ebeli ndenge bwana nakotia nanga mpona na kati oyo ezanga mwamba to eza na mwamba nakotia nanga na kati soki natie naoumisa yango te nalongoli yango po epanzana te wana supu na nge ezala propre mais sikoyo nga ata natie ndenge wana me sukali nango kaka wana namona yango esimbaka te mpona kolela fufu kwanga esimbaka te mais sikoyo yango nalamba yango apart ndenge sosi wana etoki ndenge wana nazotia mwa ndambo ya mai apres nakotia oyo donc ndenge eza boye nakolela yango pomme de terre natokisi yango nakolela yango mbala nakolela yango makemba batokisa nakolela yango mapa ezalaka bien naotia mai tolongoli lutu totie mai tobaluli totie mai totika sikoyo etoka totala tofungoli nzungu totali supu na biso totia oyo totia tobimisa na nzungu supu ebeli nango deja mpona mungwa na biso totie ndambo ya vegeta ya tobaloli boye ça va tofiniki mwa moke elimine mwa moto ebelisa merci totala nzungu na biso ebeli kitoko okolia yango ndenge nalobi omeli mpe supu esalaka bien esalaka kitoko tokima yango me esalaka bien esungaka epesaka makila mpe makasi oyo baza na baproblème mingi ya makila omona bamindele batekaka yango chere donc ezalaka kitoko mpenza olia yango bien so olingi mpe osangisi no na mosuni me boye mpe olia yango bien nde nasalili yango donc nde nalobaki eza bafoi wana oyo ya makasi ya neti mosuni oyo epanzanaka wana ya sukali yango wana donc tofungoli biso nzungu wana biloko na biso ebeli yango oyo tofungoli biso mosusu oyo ya mwamba te tolongoli biso wana longi na panzi pilipili po oyo ebongaka pilipili fo ezala ebeli kitoko mpenza oyo ya mwamba te oyo nde yango ya mwamba ebeli kitoko na panzi pilipili ebeli kitoko donc biloko na biso ebeli bon appétit tokangi na biso moto po toteli moto na se lokola tokangi bamoto biloko na biso ebeli bon appétit merci mpona patience nzambe apambola moko na moko biloko oyo na bato mpe batekaka na bango yango esika batekaka bamisuni batekaka na bango yango na bandibu mpe batekaka na bango yango merci nzambe apambola biso
Bon appétit. Bon appétit. Wana, ciao, ciao. Naembela yo, ciao, ciao. Nzamba pambola bino tozosala awa balobaka shikunu makine tozosala mwasi ya malonga kolamba kaka te, il faut konika pe totie savo totie nani oyo na linyuka tozonika na kati viemati kuna na kati tozonika oniki bien bapembeni awa tozonika tonika linyuka yango oyo tozonika basalite na bacoin tozoluka basalite baawa nyonso tu baawa tozonika tolongola basalite tozonika ntango tozonika tozolongola awa ezaka esika ya konika ntango nyonso tu te ekobeba me oyebi ntango nyonso tosukuli basani okontrole olekisi linyuka dukia po salite koma ya ebele te soki salite koma ebele nde ezalaka bien te oniki cuisine ezala soin. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,